onyoso ezali ya yote nzambe na momo nkolo ezala mosika nzambe onyoso ya mayela bomoto nzambe esetere efanda kimia nkolo na kombo na yesu nzambe molimo santu no nkolo nde nzambe azala nzambe na bomo nkolo liboso nzambe ya nyonso nkolo afya koloba comme il faut nzambe na bomo yango na pambolo mosantu alola nzambe sikete nkolo zono lokumu pamba tobongi na yango nde tobondelaki bongo na kombo ya yesu masiya kombo eleki bakombo nyonso nde biso nyonso basantu tolobi amen Amen. amen amen Amen. est-ce que sengo ezali topepeli nzambe soki sengo ezali amen amen Amen. bien-aimé nga naza na sengo lisusu bien-aimé esengo makasi parce que nzambe asalinga ngolu na telema encore liboso na bino amen amen Amen. kotelema liboso nde totelemi boye bien-aimé eza kaka ngolu kouta epai na nzambe Amen. amen amen Amen. ebele mpe bakani kotelema lokola biso bien-aimé kasi bakoki na kotelema boye te bien-aimé bazongisi bomoi na bango epai na nzambe me nzambe asalinga na ngolu bien-aimé ya kotelema encore mpe en plus na présence na ye amen amen Amen. oui tofandi place tozwami tofandi bien-aimé toza kokoba toujours na programme na biso nde toyebi malamu toza kozwa mwa exhortation moke puis tokozonga encore ça veut dire na programme na biso amen Amen. oui bien-aimé nayeka koyebi biso moko na lelo bien-aimé ndenge makomi na nzambe eza kotalisa biso chercher premièrement le royaume de Dieu et la justice de Dieu amen amen Amen. ça veut dire toluka liboso premièrement bokonzi na likolo et na justice ya nzambe amen amen Amen. wana tozali na Matthieu 6 verset 33 esika nini toza komona bible eza kobete chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu tosuki wana amen amen Amen. bien-aimé wana nangi kotalisa nini tomoni malamu ndenge bible elobi na biso nde nauti koloba awa tout à l'heure ete toluka d'abord bokonzi na likolo na justice ya nzambe oui bien-aimé nde tozali bien-aimé esenge na biso toyeba ete bokonzi na likolo yango nde eza motuya mpo na biso amen amen Amen. donc ça veut dire mokili oyo tozali bien-aimé eza nango mokili moko ça veut dire ya ntango moke or vie éternelle nde ezali bokonzi na likolo nzambe aza kokonseye nga na ete toluka premièrement royaume na justice na ye yango na kotala bien-aimé ça veut dire na ministère ya yesu masiya abandaki kobikisa babeli abandaki kosekwisa ça veut dire bakufi mais abandaki kokonseye bato plus baluka premièrement royaume na nzambe c'est-à-dire yesu masiya abandaki kotalisa bato royaume oyo mokili oyo te amen amen Amen. c'est-à-dire yesu masiya abandaki kotalisa bato royaume oyo ezali ya tata ça veut dire royaume oyo eza koconcerne biso nyonso esengeli na biso tozonga bien-aimé place touta ça veut dire tozonga mpona vie éternelle or mokili oyo tozali bien-aimé eza nango mokili moko bien-aimé oyo etondisami na mabe eza mokili oyo etondisami na pasi eza mokili oyo etondisami na kolela tout moment bien-aimé or vie éternelle oyo nzambe aza koconseille biso toluka premièrement royaume na justice na ye bien-aimé ete kuna esengo ekozala bien-aimé kuna ekozala place bien-aimé oyo tokoyeba kutu kufa te tokoyeba kolela te tokoyeba bien-aimé pasi te amen amen Amen. mais kotala mokili oyo bien-aimé mokili oyo toyebi malamu bien-aimé mokili oyo pasi etondi bien-aimé mokili oyo minyoko etondi bien-aimé mokili oyo kolela etondi bien-aimé mokili oyo bien-aimé makambo mabe etondi bien-aimé mais vie oyo éternelle bien-aimé nzambe aza kokonseye biso toluka bien-aimé nde nauti koloba encore ake non eza vie moko bien-aimé kolela ekozala te esengo na esengo ekozala vie ça veut dire koadore kaka nzambe kozongisa kaka lokumu epai na nzambe amen amen Amen. yango bien-aimé naye koconstruire encore mokolo na lelo bien-aimé toluka premièrement bokonzi na likolo toluka premièrement vie éternelle bien-aimé ndenge bible eza kobake chercher premièrement le royaume ça veut dire toluka premièrement royaume amen amen Amen. toluka premièrement royaume na nzambe bien-aimé mais tala place yo ozwami bien-aimé tozali bien-aimé mposa mokili oyo etonda biso bien-aimé nayebi te nde tozwami bien-aimé est ce que moto azwaka même temps ya koprie mpona bokonzi na likolo mpona koloba vérité toza na présence ya nzambe peut-être so tobi totala bien-aimé peut-être topuyaka mpona bokonzi na likolo te ebele toza kopuye kaka mpona boza oui bien-aimé nzambe ayebi koyela boza bien-aimé mais luka premièrement royaume na nzambe luka premièrement bokonzi na likolo bien-aimé mais toza kobondela mingi kaka nzambe esunganga apesanga voyage nzambe esunganga apesanga libala ce n'est pas mauvais c'est bien nzambe esunganga pambolanga ce n'est pas mauvais c'est bien mais bien-aimé yebaki okopambwama nao mais ozala kaka na besoin ya vie éternelle yebaki okena oboza mais ozalaka na besoin ya vie éternelle bien-aimé bon même na boza ngo toza koke bien-aimé bato bazokufa mpe na boza wana amen amen oke okomi no mpe poto wi nzambe asali ongolo okomi mpe poto
Maintenant, on va bien aimé. Maintenant, amener au kende wapi bien aimé. Il y a mon déjà question photo mituna bien aimé surtout au kende wapi bien aimé. Oh bien aimé, le ça capital pour nabiso ba créature to yamba yes comme Seigneur et Sauveur. Bien aimé photo luka premièrement royaume na Nzambe na justice na Nzambe. Nous cause à la en ordre na Nzambe. Nous cause à la ça veut dire c'est mon Nzambe. Bien aimé pour moment au Nzamba ko ibanité bien aimé. Nzamba ko surprendre biso na moment au bien aimé. On est au fan encore pour la commis tout encore ba question c'est Nzambe so ka na moment au. Est-ce que to ko mata vraiment bien aimé. Nzambe so ka na moment au bien aimé c'est to ko mata. Pour aller ni kati na biso to toni sem d'abord ça veut dire na souci à mon kili o. On Nzamba za ko ta exception pour la ma communiquer que n'aimez pas cette monde ça veut dire bo sepela na mon kili o te. Bo linga monde o te bien aimé. Mais biso ba na Nzambe to lingi mon kilo malam, to lingi mon kilo plus bien aimé. Et ko ta la même bien aimé et lo comme sous ce tam salanga bien aimé. Biso ba na Nzambe ça veut dire pour na surtout pour na boza. Amen amen. Amen. Surtout pour na boza. Mutazo préférer même à sacrifier vie na ya. Pour nzela ma eto ebiki za risque. Amen amen. Amen. Nzela ma eza ka risque bien aimé. Tala ma eza munene. Ba chebino kaka na eloko apema wana bien aimé. OK, so mon peuple mon kaka bien aimé. Eloko apema ne baluki et puis c'est fini. C'est fini. À tous à mettre en jeu bien aimé. Ma soki ma ndenge za la kana ki nona nyakatka sa mai. Eloko apema ne baluki bien aimé à tous à mettre en jeu. Le ba qui intervention za la pembeni. Amen amen. Mais au moins na mutazo préférer pour na boza. Ce qui a kufa na ye. Ça veut dire préférer kende na ye. En plus ozo qui est na mbongo na yo, ozo qui est gratuité. Ba mso ozo pesa même ba 3000 €, 3500 €, mais ba tine lo pe mana préférer akende na ye ce ko kufa ku de tali tazo kende na ye. Mais pour na Nzambe c'est les gens ndimo se sacrifier vino pour na Nzambe. Est-ce pour na Nzambe ndima pena ki na kufa bandi baza ba yebi Nzambe te. Okope ko ndima pour na Nzambe bitenga na tele ni fona te ya bandi bwana. Oye ko ya ye ya. Amen amen. Mais moi tout ça là en moté. Tout ça la ramote. Mais pour na boza. Nzambe pas mekaki biso aneo. Amen amen. Amen. Est-ce que vous avez mekaki biso? Boyebi to boyebite. Nzele fungoma ki o nzele fungoma nzele fungoma. Batu bakiti mbangwa wa nzele fungoma. Nada koti na nzela ondenge fungoma. Amen amen. Nani akoti ndenge nzela mo fungoma na akoti. Batu mususu même papa ngala nga kita. Mosala Nzamba bike non te boza totala nanu ndenge makambo ezokende bozela nanu bato mosusu baokai ata papa te ngala aza na bato baokai meme papa te do batiki nanu baboyoka papa bapréfere bakende me bakendaki nani akoti si bakende babelisi bambonga batransport pour rien bien aimé Seigneur tout se sacrifier nde mpo na Nzambe Seigneur na biso bien aimé totala d'abord vie éternelle bien aimé totika kotala mokilo bien aimé Totoni samna baposa mokilo bien aimé à chaque fois même temps toza ko bonde la foi Nzamba longola ko même baposa mokilo bien aimé Nzamba longolo ngo bien aimé Nzamba za na capacité soko bondele pa na Nzambe Nzamba za na capacité ko longolo ngo bien aimé Yango bien aimé Seigneur surtout luka premièrement royaume na Nzambe yango déjà très important mokilo za na mona tina te bien aimé mokilo za na mona tina te Nzambe ndenga zo sala ngolo zo ko peso pe ma ono za na ngo bien aimé sala makambo za ko sepelisa Nzambe luko sala d'abord volonté Nzambe Dans les autres salles, makambo ezako sepelisa Nzambe, le reste Nzambe moko ndo zo contrôle na nyonso. Et puis Nzambe ndo pesa on a facilité bien aimé. Tout ce d'abord kotala ba intérêt na biso na place à kotala d'abord intérêt Nzambe. Tout luka ça veut dire vie éternelle bien aimé. Tout luka vie éternelle ya monde bien aimé, to kozala na sengo bien aimé à tout moment. Tout ce qu'on voit d'abord que non mokilo mona, il y a des façons qui ko bonde la même pour na boza papa soka bi que to bonde la pour na boza tout ça là, ça veut dire une semaine à jeûner prière église de Gotonda. Amen amen. Église de Gotonda, bon moi ba ko na église belé pour na boza pour na libala. Mais ceux qui to bonde la des fois pour na vie éternelle au monde église de Gotonda boité. Bien aimé, et le ça très important, na un peu pour insister, bien aimé zali vie éternelle bien aimé. Amen. Et zali vie éternelle bien aimé. Il y a un autre quoi et l'autre très important la vie éternelle bien aimé tout tika pour ça veut dire comme il pèse na makambo etali mokili o tika koza na souci ya boza wana donc iloko la soki ni bien aimé ça d'abord na souci ya vie éternelle et Nzambe soka lelo est-ce que ngana komata vraiment est-ce que soki Nzambe lelo c'est na komona bo congénal likolo il y a un des soucis c'est na biso to za nango tout le monde ba souci ya mokili o longo la souci ya libala Nzambe moko ayebi amen longo la souci ça veut dire ya bozu Nzambe moko ayebi bien aimé Tika kochamo d'abord liboso bien aimé. Tala d'abord relation na Nzambe. Est-ce que relation na Nzambe za mala? Est-ce que naza kotambola bonaza kosala ozali volonté Nzambe vraiment?
est-ce que naza kotambola boye que soit famille na bien mais ba famille na mususu ba bina mo pe na nzambe te au lieu tellement même pour na kotalisa bango nzela nzambe ko ramener bango ça veut dire na lumière mais ozoti ka des fois yo moko ebi nzambe mozoti ka même famille na bien aimé na molili il faut tellement même bien aimé yango ndeza kotalisa te oza kosala ça veut dire volonté nzambe na ko benda même libota no ba baza na ténèbre ba na lumière bien aimé yango ndeza très important bien aimé yango na bien aimé ko interpeller encore conscience no ko lobete longola d'abord souci à mokili oyo ça veut dire longola souci à mokili oyo tala yoka na nzambe et luka premièrement royaume na nzambe na justice na nzambe ndenge makomeza kotalisa biso bien aimé parce que na lobaki ana ebandele te Yesu Masiya na ministère na yande ko sekwisa ne ba ça veut dire ko sekwisa ba kufi ça veut dire ko sala ba miracle mais ane ko talisa ba tout plus royaume na nzambe ane ko talisa ba tout royaume ote bien aimé yango pe soko tali papa na biso ça veut dire papa na biso Jean-Marie nzambe tango bengi a recommandé bien aimé nzambe a recommandé ki papa na biso tango talisa ki était Jean voici une grande nation a talisa ki papa na biso était a préparé libota na nzambe pona bokonji na likolo ça veut dire nda talisa ki mosali na ye yango pe na telemi lokola mwana na kotaliso pete luka d'abord ça veut dire bokonji na likolo nzambe moko ayebi bien aimé soko continuer na verset totangaki Bible continue à kobanini o etikali nzamba ko pesa biso mo matabisi ça veut dire to luka premièrement royaume et pour etikali nzamba no pesa ne biso mo bien aimé ano pesa biso mo na pe et kotala na Bible bien aimé ko banana Genèse na Apocalypse otali basali na nzambe nyoso bien aimé ezali ata na moko tazaki pauvre amen amen bazaki ba riche bien aimé bazaki na bozu mais mingi soko tali bien aimé bazali na eloko te mais nzamba pambola ki bango kotala même Jacob bien aimé tant a quitté ça veut dire yaya na ye tant bande ko luka ko boma ya za ko kende bien aimé abimaki azali na eloko te amen amen mais ntango akendaki bien aimé place akendaki pas ça veut dire beau père na place azwaka mwasi na ye Rachel et puis tout ça so otali ke ntango akendaki bien aimé akendaki kozwa bozwi kuna amen amen place akendaki ko service ça veut dire beau père na ye place azwaka Léa et puis azwaka na Rachel ça veut dire ntango akendaki kuna azwaka bozwi kuna nde yango azongaka na yango ça veut dire toza ya nzambe elo na boye ko biso bien aimé atoza na eloko te soko kangami na nzambe nzamba kopambola yo atoza na eloko te bien aimé atoza kozanga ya kolia lelo bien aimé soko kangami kana na nzambe nzamba aza na capacité ya kotinda même corbeau po aliesa yo amen amen nzamba aza na capacité wana mais tokangama na nzambe tosatache na nzambe toluka plus relation na biso na nzambe ezala vrai relation na biso na nzambe ezala faute mais ezala vrai lukosalela nzambe na ndenga bosolo luka okangama na nzambe na ndenga bosolo tosika kochaya defa makambo susu ezo kosepesa nzambe te ça veut dire na mutu na biso et à chaque fois toza ko prier pe bien aimé il faut to prier ka pe mingi pour la vie éternelle sila ka ko prier ke nzambe pambola ngai sila ka ko prier nzambe na bala non nzambe moko ayebi prier ka pour la vie éternelle même de to chasaka ba démon ah oui c'est bien aimé ba démon bazali ne to bi ke nzambe azali ba démon pe bazali mais ba ke ko chasser ba démon de ko tsabisolo la te amen amen ko chasser ba démon de ko tsabisolo la te bien aimé et le ko ça ke to ko talo la bien aimé ezali marche ya moko na moko etamboli ya moko na moko nde sale to ko talo la bien aimé parce que pas nzambe nzamba ko favoriser mutu te bien aimé ezala oyo sala bien aimé ya mwana nde ça veut dire nde ko témoigner pas na nzambe nde ko permettre to ko talo la bien aimé oh moment yango bien aimé au Seigneur surtout marcher comme il faut. Na minute toza komona toza lerni tozali ça veut dire 13h presque 47 ou 46 nde tomoni yango nde tomoni mais poto koma des fois 15h ezo dépend na nzambe amen amen ça dit poto koma 15 ou 14 et 16h pardon ezo dépend na nzambe loko ezo dépend na nzambe loko la nzambe be c'est d'abord possession ya ero tozomona bien aimé essayer na surtout marcher comme il faut na ero nzamba pesi amen essayer na surtout marcher comme il faut totondisa mi a defana ba haine inutile totondisa mi a defana ba jalousie inutile bien aimé nyoso net faut to boaka yango il faut to tika nyoso wana bien aimé mwana nzamba ko demeurer na jalousie te mwana nzambe aza ko luka ça veut dire vie éternelle bien aimé aza ko luka premièrement royaume na nzambe akoy ko demeurer ça veut dire na M4 na été bien aimé akoy ko demeurer na ko contribuer pour na mabe ya muninga te aza wana pona ko bongisa même si mabe ezali aza wana pona ko bongisa bien aimé mais biso bana nzambe tozana pona ko détruire ole to bongisa toza pona ko détruire mais tozo benga mabe bana nzambe tozo sala pe ya des fois que non ngana yamba Yesu na yamba Yesu tala bo non bien aimé tant oza ko sala bongole ya ko bongisa oza ko détruire
oza pour contribuer, ça veut dire dans œuvre à ténèbres. Amen, amen. Ça veut dire oza pour ça y ande Satan moza ko yebate bien aimé. Tout ça la makambo zo sepeli sans Nzambe. Tout ça la makambo zo pe sans Nzambe le kumunde za ko taille c'était oza ko luka premièrement ça veut dire royaume na Nzambe na justice en Nzambe. Toi abandonner nzela oza ko salete tout ça la toujours ya ko kangama na ténèbres bien aimé. Nzamba za ko ya kala mingi te bien aimé. Nzamba za ko ya kala mingi te. Mais mon kolamo bien aimé muto ayebi azate. Bible zo ba gagner même ba ange ba yebi amote bien aimé. Amen, amen. Même les anges bien aimés, bah mon kolo nzamba ko yato nzamba prévoir ki aya muto ayebi yango azate bien aimé. Mais biso à chaque fois nzamba zo sala ngolo na vie na yo olalo la muki ça là ça veut dire effort ya kota mwana nzambe comme il faut. Amen. Ça l'effort ya ko marcher dans nzambe comme il faut bien aimé. Ndenge nzamba zo sala bola mwana bien aimé ça là ça veut dire effort ya kota mwana nzambe comme il faut. Toi abandonner vie à ma bien aimé. Toi abandonner vie où il y a des fois, ça dit il y a Koshina, toi abandonner vie il y a des fois, ça dit il y a Moboulou Abassi, toi abandonner vie il y a des fois, aux opés sans Zambé, le Kumte, il y a Kobo bien aimé, toi abandonner vie à la Nyoso. Parce que ce qui nous Zambé, le vie à quoi empêcher au mata bien aimé, et qu'au Kanga bien aimé vie à l'Okuta, et qu'au Kanga bien aimé qu'on matana Zambété. Via hypocrisie qu'au Kanga bien aimé. Il y a des fois, il y a des fois, qu'on plaît même dans Bassal dans Zambé, pour la Bassal dans Zambé qui est bisonné tous à bon. Mais en vos abontés, nous cause à l'année bon. Amen, amen. Nous allons des bons bien-aimés. Luka va trouver comment que non aux vrai ya solo. Pour l'ingate que il y a des fois où la si basala nzambe obe bande ko nazamba on a vrai, mais place aux ala yo mo ko nyoka nous ala na faux. Amen, amen. Donc tout luka tous ala bon ligoso na nzambe, tous a mala pona ko sisa nazo pesa moi témoignage mo ga muke. Pas témoignage mais li solo moi muke. Ezani de ko mo na ndeko so na téléphone. Na so na ndeko ngo ngana ebisi na ah Zamba ya na eka kapo makamnyo sesila. Ende kwa mazo balanga o Zamba ya na nutenga na balite. Bien aimé, Nzambe soka bia ya awzela to sala boza. Nzambe soka bia ya awzela te obala. Amen, amen. Nzamba koya Nzambe tanga koya bien aimé akuta bamsuna ba balite, akuta bamsuna ba sali boza te. Nzambe soka bia ya akoya na momo ya lingaya. Amen. Pour bateke non Nzamba koya na nute sa linga ifona bala. Nzamba ozelo te bien aimé. Yonde bongisa etambole na yo. Bongisa ne marche na yo. Amen, amen. Afin que Nzambe soka ye bien aimé o mata na pepele. Amen, amen. Nzamba pambola biso pona liloba na Nzamba pambola. Wana totelemi place kozwami. Totelemi batindeli biso nzembo pona kobondela. Na mwa tango etikali. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Papa ekobena nanga yembeli yo. Ozane papa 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 nanga kumisi yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Yomoko bakanga natika kushino kupambulanga yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Yomoko bakanga natika kulumbo kusalanga yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Yomoko bakanga natika kushino kusalanga yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Yomoko bakanga natika kukoso kusalanga yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga nakumisi yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozane papa nanga yembeli yo. Ozana
Zambalo lankolo longola biso nzambe posa mokilo nzambe kololo bila ma communauté nzambe tolinga mokilo te nzambe na bomo kolo yango toza kobondela metene pano nzambe kolo longola biso nzambe posa mokilo nzambe na bomo kolo longola biso posa mokilo nzambe mokilo etondisa nzambe na mabe nzambe mokilo etondisa nzambe na bolembu nzambe naza kobondela metene pano nzambe kolo longola biso nzambe na posa mokilo nzambe yango toza kobondela metene pano nzambe kolo longola biso metene nzambe longola biso nzambe na posa mokilo nzambe longola biso metene nzambe longola biso nzambe na posa mokilo nzambe papa tolinga mokilo nzambe na bomo yango toza kobondela metene pano nzambe kolo longola biso posa mokilo nzambe longola biso posa mokilo nzambe yango toza kobondela metene pano nzambe kolo longola nzambe na posa mokilo nzambe longola metene nzambe longola metene nzambe posa mokilo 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 nzambe longola liboso nzambe ya nzambe posa mokilo nzambe longola basali nzambe longola biso nzambe longola biso nzambe na posa mokilo nzambe longola biso nzambe na posa mokilo nzambe yango toza kobondela metene pa nzambe kololo beti tolingi mokilo nzambe longola biso posa mokilo nzambe na kombo na Yesu au nom de Jésus. Bien-aimé, toza kobondela kaka bien-aimé na sozoni bien-aimé zalaka concentré bien-aimé ozobondela kaka epa na nzambe bien-aimé nzambe atukotalisa biso ete toluka premièrement bien-aimé royaume ne na justice na ye ozobondela metene epa na nzambe nzambe tondisanga na posa koluka premièrement royaume na justice no nzambe banda kobondela metene epa na nzambe bambate soki nzambe bien-aimé ozanga te bien-aimé omata na nzambe longo bien-aimé banda kobondela ezali botano bien-aimé banda kobondela metene bondela bondela bien-aimé bondela nzambe naza kobondela metene pano nzambe kolo nasengi no metene nzambe na bomo nkolo nzambe nalingi ete nzambe otonisanga na posa ya koluka premièrement nzambe royaume no na justice no nzambe yango naza kobondela metene pano nzambe bakata tumomoko ya nzambe na bomo nkolo papa na matabelongo nzambe na nguya yango naza kobondela metene pano nzambe yango naza kobondela metene pano nzambe yango naza kobondela metene pano nzambe kolo sumanga metene nzambe papa tango nyonso kwa nzambe na matabelongo nzambe na bomo
ezali botala nzambe ezali botala grâce nzambe ezala basali nzambe na bomoi bolo tomata melongo nzambe na bomoi tomata melongo nzambe na kuya yango toza kobondela metele pano nzambe yango toza kobondela metele pano nzambe papa nasengi nzambe na bomoi nkolo papa tonyesa biso na posa nzambe ya koluka dabo bokonzi na likolo nzambe mpona justice nzambe na bomoi pamba te nzambe na bomoi nkolo yango ezali motu ya nzambe na babi na biso nzambe yango toza kosenga pano nzambe na bomoi yango toza kosenga pano nzambe na nguya nkolo sunga biso nzambe na bomoi nkolo sunga biso nzambe na bomoi na kombo na yesu au nom de jésus bien-aimé toza kobondela kaka epai na nzambe makomi na nzambe elobi ete celui qui demeurera celui qui persévérera jusqu'à la fin il sera sauvé tozobondela maintenant epai na nzambe nzambe atondi so na persévérance bien-aimé afin que persévérer jusqu'à la fin fait tozala sauvé tobondela kombo na yesu banda kobondela bien-aimé persévérer bien-aimé na nzela nzambe persévérer bien-aimé na nzela nzambe afin que tozala sauvé bondela bien-aimé bondela bien-aimé nzambe atondi so na persévérance bien-aimé olemba te bien-aimé oyika mpiko kino na suka bien-aimé bondela nzambe na bomoi papa naza kobondela epai na nzambe olotondisa biso nzambe na persévérance maintenant nzambe lolenge lobi na macommunauté celui qui persévère jusqu'à la fin nzambe akozala sauve nzambe papa tondisa biso na persévérance maintenant nzambe tondisa biso na persévérance maintenant nzambe olona longo na présence konte nzambe na bomoi nkolo papa tondisa biso nzambe na persévérance nzambe tondisa biso na persévérance nzambe papa na persévère jusqu'à la fin nzambe apekena na sauve nzambe na bomoi yango naza kobondela masolo pano nzambe olotondisama na persévérance maintenant nzambe tondisama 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 boto la grâce nzambe na persévérance nzambe otondisa basalo na persévérance nzambe mangota na biso nzambe tondisa na persévérance nzambe tondisa biso na persévérance nzambe tondisa biso na persévérance nzambe na kombo na yesu au nom de jésus bien-aimé banda koyesa maintenant nzambe po nzambe alongola bafaiblesse no bien-aimé nzambe alongola bafaiblesse no bien-aimé ozongisa kosima ntango molai banda koyesa nzambe alongola bafaiblesse na yo nzambe alongola bolembu na yo bien-aimé nzambe ayebi yango banda koyesa nzambe alongola yango bolembu nyonso eza kozongisa nsima nzambe alongola yango banda kobondela nzambe alongola bolembu na yo bondela nzambe alongola faiblesse na yo bondela nzambe longola bolembu nzambe na bomoi nkolo longola bafaiblesse nanga nzambe na bomoi nkolo oyebi yango malamu nzambe longola mosangalola nzambe bafaiblesse nanga nyonso eza kozongisanga nsima nzambe ololongola yango nzambe na bomoi nkolo nalingi na avanse nzambe na yo nkolo elongo nzambe kino na suka nzambe longola bolembu longola banégligence nzambe oeza kolanzanga nzambe ata longolai nzambe longola nkolo longola nzambe na bomoi nkolo longola mosangalola nzambe longola bolembu nzambe nzambe longola nzambe na bomoi nzambe longola bolembu nzambe longola bolembu nzambe longola kiloela mpona kosala nzambe longola nzambe longola nzambe pesa makasi koluka yo nzambe na bomoi nkolo pesa maikosa nzambe koluka nzambe pesa makosa koluka na profondeur nzambe longola kokondele kano nzambe longola bolembu longola bolembu nzambe na bomoi nkolo longola bolembu nzambe nzambe longola kokondela matine pana nzambe longola bolembu nzambe na bomoi nkolo longola bolembu wadona nzambe katinanga nzambe pesa makosa nzambe kokoba na kokoko nzambe ambwe nzambe na bomoi nkolo longola kokondela matine pana nzambe longola kokondela matine pana nzambe longola kokondela matine pana nzambe longola nzambe na bomoi nkolo longola nzambe na bomoi nkolo longola bolembu na nzambe longola nzambe nzambe longola kino nzambe longola mosaketa nzambe mpona mona nzambe olokozala nzambe na bomoi olongola mesala mosango mpona nzambe longola bolembu nzambe na bomoi nkolo longola nzambe na bomoi nkolo longola mosango mpona nzambe longola na komona bien-aimé tokoki koyoka awa bayebisi biso ete toluka ya yambo bokonzi na likolo mpe na nsembo na yango
nde nsima nyonso oyo ekopesamela biso elingi koloba nini nzambe alingi biso nzambe aza na bolamu mpo na biso alingi te ete biso tobunga azomona ete tozali komikotia na bafitilite na makambo oyo ezangi ntina ezali kopesa bomoi te mposala nzambe ezali ete toluka premièrement bokonzi na ye eloko nini ezongisaka osima ta makambo mokili oyo ndenge ezali kozongisa biso nsima banzala kozanga minyoko ndenge bautaki koyebisa biso epai ya frere na biso ete baboza ezali kozongisa biso nsima nazangi mbongo ya boza nakomi kosala n'importe quoi mpo nazwa mbongo ya boza me nzambe na bolingo na alobi toluka nanu bokonzi na ye tosenkiete na eloko moko te kozanga kolia ezongisa biso nsima te kozanga kolata ezongisa biso nsima te kozanga libala kozanga kobota ezongisa biso nsima te toluka nanu bokonzi na nzambe mpe justice na ye yango tokende koyebisa nzambe tokende koyebisa nzambe ete tondisa biso kaka na bolingo touti koloba ya koluka yo nzambe na bosolo kosala oyo ezali mokano na yo saka nzambe nalingi naluka yo na motema nanga mobimba mpe na mabanzo nanga mobimba nasala kaka justice na yo nazala mutu oyo akobika kaka na makambo ya bafutilité te me nalanda yo nzambe nanga na bosembo tokole na kombo nzambe na bombo nkolo naza kobondela pano nzambe nkolo naseni metele nzambe na bombo nkolo tondisanga na molimo nzambe ya koluka yo nzambe na bombo nkolo nzambe na bombo nzambe na bombo papa yango naza kobondela metele pano nzambe tondisanga na molimo nzambe nkolo mpona kosolo nzambe tondisanga na molimo nzambe ya koluka nzambe na bombo nkolo tondisanga naza kobondela metele pano nzambe na bombo nkolo nzambe tondisanga nzambe nazonga simate nzambe makambo mokilo nzambe zongisanga simate nzambe oloba kosa mokilo nzambe zongisanga simate nzambe yango naza kobondela metele pano nzambe oyo nazonga simate nzambe na bongo nazonga simate nzambe nakusa na nzambe na bongo nzambe naza kosha nzambe na bongo epana nzambe na bongo yango naza kobondela metele pano nzambe oyo nazonga simate nzambe na bongo nazonga simate nzambe na bongo nkolo nazonga simate nzambe na bongo yango naza kobondela metele pano nzambe yango naza kobondela metele pano nzambe olobete tolinga mokili ote nzambe olama naza kobondela metele pano nzambe tondisanga na molimo koluka nzambe pasi na nzambe angoza nzambe na bongo nkolo papa nalanda nzela na nkolo ndenge esengeli nzambe na bongo mokili nzambe longolanga na présence mote nzambe nkolo kozanga na mokili nzambe longolanga te nzambe na présence na nzambe papa bapasi ya mokili nzambe longolanga te nzambe na présence na nzambe songana nzambe na bongo nkolo papa nasakosha ngo na présence na nzambe nakusa na ngo nzambe na komemi nzambe ololobete nzambe omona naza kobaluka po nzambe olo naza kobondela metele pano nzambe papa nakusa na ngo nzambe nasakosha ngo nzambe pai no nzambe nasangama no nzambe na bongo nkolo yango nde ezali libondeli nanga nzambe mpe susu nanga nzambe tondisanga na bolimo nzambe bien-aimé tovandi tozoyoka lisusu lilendisi mosusu ya moke nsima yango tokokota lisusu na priere amen amen lilendisi na biso ezali koloba ete bolamu na nzambe la bonté de Dieu toyoki tomoni bolamu na nzambe liboso lolenge papa na biso auti kotalisa biso ete toluka liboso bokonzi na nzambe soki nzambe alingaki biso te jamais koka koloba biso toluka bokonzi na ye liboso ete nyonso biso toza yango bosenga ekopesamela biso nsima soki toluki bokonzi na ye yango alobi ete elingi koloba ete nzambe aza malamu yango tokotala na psaume 73 kaka verset ya yambo elobi boye oui Dieu est bon pour Israël pour ceux qui ont les cœurs purs. Amen. Amen. Nzambe aza malamu mpona Israël te mpona yo mpona libota la grâce. Amen. Alléluia. Amen. Dieu est bon pour l'assemblée de Dieu la grâce. Aye kobakisa lobi pour ceux qui ont les cœurs purs. Mpona baye baza na mitema peto. Nzambe aza malamu mpona biso. Amen. Amen. Nzambe aza malamu mpona biso ngana alobeli biso toluka na bokonzi na ye liboso.
nzambe aza malamu mpona biso parceke ayebi ete biso kolamuka nde tolalaka ezaka ntango tolamuka ezaka ngolu na nzambe bolamu na nzambe nde esalaka ete biso tozala na bomoi tomonana lelo. Alléluia. Mingi baza fatigué bamonani te. Amen. Mingi mpe baza fatigué te me mpe bamonani te. Me bolamu na nzambe epusi ete ngai na yo lelo tokutana toyeba ete aza malamu mpona biso. Azali kosalela biso bolamu eloko moko te ezongisa biso nsima parceke nzambe wana aza malamu. Alati aza malamu mpona bato bazali kosala bazali na mitema peto. Amen. Soki totangi lisusu kaka na Matthieu wana ndenge touti komona na Matthieu 5:8 elobi boye. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Alors bien esengo na bato o baza mitema peto bakomona nzambe. Basali kosenga biso na ntango te mitema na biso ezala kaka peto. Bana nzambe mitema na biso ezala kaka peto mpo na nzambe wana. En tout cas nzambe apambola mwana na ye. Nzambe apambola frère Charles. Parce qu'elle vient te chercher d'abord, premièrement, le royaume de Dieu. Alors, mouton qu'on le royaume de Dieu, et c'est lui, à sa namotema, peto. Amen. Donc, c'est lui qu'on le parce que nous avons une inquiétude. Kati na bomo ina biso. To sali na mitungisi ebele. Ngai age za ko avancer. Mais na balité. Quand est-ce que na ko bala? Ngai age za ko avancer. Mais na boti te nzambe na ngai naiki mpona vanda na mboko te naiki mpona bima nzambe na ngai eloko bamitungisi baquestionnement nzambe alobia esengo eza na baoyo baza mitema peto tokomona ye tokomona nzambe ndeni tokomona nzambe tokomona bolamu na nzambe tolongola bainquiétude nyonso wana ezali kotungisa biso ezali kozongisa biso nsima. Alléluia. Amen. Baoyo baza mitema peto bakomona bokonzi na nzambe lolenge nzambe azali koloba parce que nzambe amoni ete mitema na biso ezali kaka na makambo ya mokili oyo na bafutilité ya makambo ezanga ntina nde esika biso se base kasi abi ete mitema na biso ezala peto tolongola mbindo nyonso kati na biso avant toluka royaume ya nzambe ndenge papa na biso ti koloba tosengeli koluka yango na mitema mipetolami ezala peto ya koyina te ya koyina moninga te luka nzambe asala yo bolamu na ane oyo motema na yo ezala peto. Alléluia. Amen. Balobi nzambe balobi na Israël te nzambe aza koloba na biso assemblée de Dieu la grâce. Nzambe wana ayebi biso nzambe wana azali kosalela biso yango aza kosenga kaka mitema na biso ezala nini ezala peto. Totai no na Somme 31:20 alobi boye. Oh, combien est grande ta bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge. Alléluia. Amen. Oh, combien est grande ta bonté. Lolenge oyo bolamu na yo ezali monene. Na oyo ozali kobombela baye nyonso bazali kobanga yo. Bien-aimé, mpona biso komona bolamu na nzambe tosengeli kobanga ye. Tosengeli kotambola na kobanga nzambe. Nde esika kani nzambe alobi ete na baye baso bazali kosala likambo wana nzambe na baye nyonso nzambe azali kotémoigner baye nyonso baye bazali koluka epai na ye ebombamelo. Alléluia. Amen. Lokwa bana nzambe tosengeli kotambola na kobanga nzambe parce que bolamu na nzambe eleki monene esika kani nzambe azali kobombamela biso to azali kotémoigner baye nyonso bayaki epai na ye tozali esika mosusu kobombama te ebombamelo na biso ezali kaka epai na nzambe. Alléluia. Amen. Bolamu na nzambe eleki monene bien-aimé. Bolamu na nzambe eleki monene totika komitungisa
totika komitungisa vraiment molimo na nzambe aza songi ndenga kei kolobela frère Charles nesika ete tomitungisa na eloko moko te kasi toluka nanu bokonzi na nzambe liboso po ete nzambe amoni mitungisi oyo ezali katikati na biso tozali komitungisa ndenge papa utaki koloba wa ete mingi tozali komitungisa mpo na boza mais soki nzambe alobi oboze lelo okoboze na minito halleluya soki nzambe alobi ete kaka ndenge ovandi wana asala miracle nzambe akosala yo soki nzambe apasolaki nzela Israel akatisaki ebale na makolo kokauka boni nzambe wana asala te mpo na yo soki asalaki mpo na Israel yebeta kosala mpe mpo na yo halleluya bolamu na nzambe eleki bandeko na ngai totika komitungisa totika komilela totika kozonga nsima toyebana kosalela nzambe toluka bokonzi na nzambe liboso tolanda nzambe na bosolo tosalela ye na bolembu te parce que alobi alakelama mabe oyo akosala mosala na ye na bolembu alleluya nzambe aza malamu si totengi muke pole tokende ka kotanga mwa biteni oyo ekokotisa biso na losambo totala nanu na Jérémie 31 alobeli toyokana alobi en ces temps-là dit l'Éternel je serai le Dieu de toutes les familles en Israël des familles d'Israël alléluia amen alobi ete na ntango nzambe aza koloba na ntango na pasi na ntango mitungisa ekozala mpo mona bolamu na nzambe abi ntango obanda komitungisa ntango pasi ekozala katikati na bango ngai nakozala nzambe ya mabota nyonso ya la grâce alleluya ntango mitungisa ezali koya ntango tozali komona makambo ezotambola malamu te ntango tozali komona neti nzambe alobi ye akozala nzambe ya mabota na biso alors na yango totambola kaka toluka nanu bokonzi na ye liboso alleluya tozala bato ya mitema peto na koyinana te na bakritike te na kotambola na bolingo ya solo ntango ozali komona moninga no na mabe obendi ye na malamu olobeli ye na bolingo nyonso ozongisi ye na nzela alleluya olie ya kokende kotonga ozongisi ye na nzela omeni ete ndeko omoni likambo salima eza malamu te esengeli boye nde esika kani nzambe akoya na tia na koya na biso pasika alobi ete na ntango wana ye nzambe akokita akozala nzambe ya mabota na biso alleluya nzambe ayebi biso bien aimé nzambe alingi kosala biso bolamu nzambe azali kosenga kaka biso ete tozala bato ya mitema na peto parce que nzambe atikaka bayeya ye te so tomoni David alobaki nini utamela ngai nakotama mpe nakola natika komona moyenge benasala nini akelela te akoki kozanga te yo ozali moyenge bene ntango ozali na motema peto ozali moyenge bene nzambe akotika yo te na basouffrance ata balie mbongo na yo na dor soki na tanger soki wapi na layune soki wapi na ntango ozali kotela kaka nzambe wana akotika yo te alleluya amen tozala kaka na motema peto parce que David azali kotemanya biso azali biso lobi ye atikala komona te moto oyo okaka ndenge ozali kolanda nzambe ozali koluka royaume na ye mpe nzambe asundola jamais wana ngai atiaka te jamais nzambe akoki kosundola bayeya ye te yango wana lelo azali nzambe na biso ya libota la grâce alleluya nzambe ayebi yo bien aimé nzambe ayebi nga alobi azali nzambe na biso nzambe azali kosala biso bolamu tozonga nsima te totalela ye me mitema na biso ezala peto alleluya David alobi yango no David alobi yango nzambe akotikala jamais kosundola yo nzambe akotikala jamais kobwaka yo bien aimé komitungisa te kozonga nsima te tika komilelalelaka talela nzambe wana ayebi yo azosenga yo ozalaka na motema peto motema ya koluka ye ya koluka liboso royaume na ye
na nsima nyonso ekopesamela yo. Amen bana na Nzambe. Amen. Tozali kotanga muke na nani nde nalobeka totanga kaka ba biteni po toyoko Nzambe azali kolendisa biso avant tokota na mabondeli na biso. Na acte 10:38 alobi nini? Vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth, qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient sous l'empire du diable, car Dieu était avec lui. Alléluia. Amen. Car Dieu était avec lui. Dieu était avec Jésus. Bon, tu connais ça, on se complète. Que Yesu Masi azali kotambola bisika na bisika kobikisa babeli kosala bikama na ye. Babiete ti azalaki kotambola wana azalaki ye moko te, azalaki na Nzambe. Nzambe azalaki na ye na elongo, azalaki na ye elongo. Yango Nzambe aza na yo elongo. Azali kotambola na yo. Na ntina ete abikisa yo na bokono. Bokono ni eza kotungisa yo. Kozanga mbongo. Bokono ni eza kotungisa yo. Kozanga libala. Bokono ni eza kotungisa yo. Kozanga mobembo. Kozanga ndaku. Kozanga tata to kozanga mama bokono ni ezali kotungisa yo. Yesu Masi azalaki kobikisa, Nzambe azalaki na ye. Yango ni kolobe ete bien aimé Nzambe akotika biso te. Nzambe azana biso elongo, azali kotamba na biso elongo. Kaka soki tokokangama na ye, kosala o ezali mokano na ye. Tango Yesu azali kotamba kobikisa babeli Nzambe azalaki kotambola pe na ye. C'est-à-dire Nzambe azana o elongo azali kotambola no lisusu mpona koloba ete esengeli kaka otalela Nzambe. Totalela Nzambe. Abakuka aza koloba nini alobi ete ngai nazali kaka na ekuke na nga na poste na ngai. Kozela bilaka na Nzambe kino ekokokisama na bomoi na nga. Bien aimé zala na motema sembo, zala motema peto. Tambola na kobanga Nzambe, luka Nzambe, luka royaume na ye. Yebisa Nzambe te Nzambe nga lelo na kolongwa esika oyo te. Soki nazali komitungisa, soki nazali kosala nini, Nzambe ngai na kolongwa te. Amen. Zana yebisa bino nazali nakotisaki dossier quelque part. Pona koluka mosala. Ne komona ete nakomaki mowumbu ya mosala. Nakomi mowumbu. Il faut chaque dimanche na bima pona kendo kuta na ndeko wana. Ne kolona isi Nzambe ngabi jamais. Jamais na ozala mowumbu wa mosala te. Ngala kovanda a. Ti kino yo Nzambe okoya kopesa nga mosala na esika ngai nazali. Alléluia. Totelema tovanda apostle, tovanda esika tozali, toluka premièrement royaume ya Nzambe. Tozala na mitema peto. Natina ete Nzambe asayela biso. Alléluia. Bien aimé tokende koyebisa Nzambe. Yebisa Nzambe ete soki yo tambolaki na Yesu Masiya, oyo azalaki mwana yo, ngai mpe naza mwana yo. Nzambe yo mpe tambola na ngai. Namona te mutu atambola na yo akelela. Namona te mutu atambola na yo alela. Namona te mutu atambola na yo azanga. Alléluia. Bien aimé na yebisaki Nzambe tango namonaki makambo ekomeli nga ndongo na yebisi Nzambe jamais. Ngai natika komona mutu atambola na yo akelela te. Natika komona mutu atambola na yo alelaka, akoma mendiant, akoma kosenga, akoma jamais. Yebisa Nzambe te. Oyebisi ngai ete naluka premièrement royaume na yo. Oyebisi ngai tozali bolamu na yo ezali monene. Parce que oyebi nga ozali Nzambe ya libota na nga. Yango nali kosenga no ete Nzambe cette année nangi susu makambo ekokuka bikeko te. Etikali nga kaka sanza moko. Nangi makambo ekokuka bikeko te. Nazali kosenga no ete Nzambe kokisa o ezali bosenga na ngai tokondela komba na Yesu Nzambe na bongo mosusu lokola yo azali ta kotikala na ekosenga epai na oyo Yesu Masiya Nzambe na bongo inanga yawe yo olobi ete baye nyonso batayelaka yo bayobisamaka sombi te Nzambe alola yawe yo oyebi biso Nzambe mpe lolenge na biso Nzambe na ngola nyonso yawe biso tozali bana na yo toye liboso na yo Nzambe alola kosenga ete Nzambe ezala na biso elongo
yawe yo tambola na biso nkolo moko ta tambola na yo nzambe ayokisa masoni yawe tosengi kaka bolamu na yo elata biso bolamu na yo nzambe elanda biso bolamu na yo yesu masi ezala biso mikolo nyonso nsambe kotika biso te nsambe kotika biso te nkolo yawe olobi tozali nzambe ya mabota na biso nzambe tongi komona tongi komona loboko nomosanbe tongi komona loboko nomosanbe nzambe tongi komona loboko nomosanbe na bombo ya basanbe nzambe tongi komona kaka loboko na yo nzambe esala ya kokama nzambe na bombo ya biso na mabota na biso nzambe haleluya haleluya Bien-aimé, tetelemi. Tokuti kotanga na makomi biso ete banyonso bandimeli yesu masiya lokola nkolo mpe mobiki na bango nzambe azali kobomba bolamu mpo na bango alors kende koyebisa nzambe nalingi bolamu na yo elanda nga premièrement yo nani avant tokota libota na yo loba nzambe nga parce que bolamu na nzambe elanda bolamu na nzambe ezali kolanda na kopesa sante na kopesa bomoi na kopesa ezali bosenga na yo tango yo ozali malamu libota na yo mpe ezali malamu tango yo ozali na mitungisi libota na yo mpe ezali na komitungisa ayebisa nzambe te bolamu na yo elatanga nzambe ane yango esili nangi komona bolamu na yo ezaki ane ya différence nangi nzambe osala différence na bomoi na nga nzambe nalingi osala différence na bomoi na nga bolamu na yo elatanga bondela na kombo osantu na lola nzambe na bombo bosi na libota na yo na nzambe na ngai yawe nzambe na ane oyo nkolo oyo olobaki ezali ane ya différence alleluya oyo okesenisa biso nzambe na bayebaselanga yo te nzambe bayebayebi yo te nzambe yo ozosala différence nzambe na bombo yawe nasengi ete bolamu na yo elatanga nzambe alola ane yango esili nzambe nalingi bolamu na yo elatanga nzambe nalingi bolamu na yo elatanga nzambe alola nalingi bolamu na yo elatanga nzambe na bombo yawe bolamu na yo elatanga inosantu na basantu bolamu na yo elatanga alola nalingi bolamu na yo nkolo yesu masiya elatanga yawe nzambe alola kotina ngai te nzambe na bombo nalingi bolamu na yo elatanga nzambe elatanga nzambe alola elatanga nzambe na bombo bolamu na yo nkosi na libota na yuda yawe nzambe na nguya nyonso bolamu na yo elatanga bolamu na yo elatanga inosantu na basantu ngai nasengi kaka bolamu na yo nzambe na banzela na ngai nyonso nzambe na kolukaluka na ngai nzambe bolamu na yo elatanga nalingi komona bolamu na yo nkolo yesu masiya na nyonso ngai nakosala nzambe nalingi komona kaka bolamu na yo nzambe ntango ekoki yawe nzambe mokili eyeba ete ngai nazali ya yo nalingi bolamu na yo elata ngai nalingi bolamu na yo elata ngai nalingi bolamu na yo elata ngai bolamu na yo elata ngai nkolo nalingi bolamu na yo elata ngai nkolo yesu masiya yawe nzambe nalingi bolamu na yo elata ngai nzambe na banzambe nyonso na nyonso na kosala nzambe nalingi bolamu na yo elata ngai nzambe na bombo mosantu na yo na nzambe na bombo yawe nzambe na nalingi komona bolamu na yo bien-aimé moko taka kobondela mpo na yo soko olingi komona bolamu na nzambe na yo esengeli oloba yebisa nzambe ete olingi komona bolamu na ye na fin de l'année oyo ete bolamu ya nzambe elata yo yebisa nzambe bolamu na ye elata yo ekokolikami akokumisa nzambe wana bolamu na yo elata na yo te me yebisa nzambe bolamu na yo
elata ngai na banzela na ngai nyonso nakoluka mosala ngai aleluya bien-aimé, nzambe ayebi yo, nzambe alingi kosala yo bolamu, kasi asengi no ete motema na yo ezala peto. Kende kosenga na nzambe, yebisa nzambe te nzambe nalingi motema na ngai ezala peto. Sunga ngai, yebisa nzambe asunga yo, parce que na yo moko kokoka te. Bien-aimé, yebisa nzambe na ngai moko na kokoka te, nalingi osunga ngai te motema na ngai ezala peto, ezala pona yo. Yebisa nzambe motema na ngai ezala pona yo. Parce que soki motema na yo ezali pona nzambe, ekozala peto. Motema na yo kobanga kosala lisumu, motema na yo kobanga kosala mabe. Yebisa nzambe te sunga ngai. Ngai moko na kokoka te, aleluya, tobonde, aleluya. Sunga
ozali nzambe na bolamu sunganga tala mitungisi nzambe tala na nsima na tiki tala nzambe oyebi oyo ezali kotungisa yo oyo ezali kozangisa yo kimia oyo ta mosusu soki ovandi okanisi ozangaka ta mposa kolia oyo mposa kolia esilaka yo yebisa nzambe esunganga bondela tobondela komela yebisa nzambe asunga yo na oyo nyonso ekotungisa yo na kozanga aleluya yebisa nzambe asunga yo nzambe nyonso na maladi ezali kotungisa sante na yo na chomage na kozanga esika kolala na kosikela esika kolia na kozanga libala na kozanga mosala na kozanga oyo kokodebi ezazanga sima yo bien-aimé ezabela tai Yes.
Amen.
Yahweh sunga biso, Adonai sunga biso, Elohim sunga biso, El Shaddai yako sunga, Mosanto alola, biso toye pai na yo Nzambe, biso toye kobele na yo Mosanto, biso toye kobele na yo Adonai, Mosanto Nzambe na pai, Osulokola ya zali penza, Akosia la koza la penza, Hallelujah. Ozanzambe, likolwe lobi, Ozanzambe, Ozanzambe, abele lobi, Ozanzambe, Ozanzambe, likolwe lobi, Ozanzambe, Ozanzambe, abele lobi, Ozanzambe. Tikana ye biso ba onyo so balanda Yesu bazonga te lolenge bayaki. Amen. Bartime abelela ki Nzambe, abi fils de David, ayez pitié de moi. Bien-aimé, comme tango yo belela Nzambe, oyebisa Nzambe ayokela yo mawa. Nzambe ayako kota likambo na yo. Likambo ya Bartime ezalaki aveuglement. Ezalaki mendicité. Mais tango abelela ki Nzambe, Nzambe ayaki na pa epa ya Bartime, Nzambe alongolaki mendicité, akuesaki aveuglement. Yango bien-aimé lokola yo boye kati na esika oyo. Abanda kobelela Nzambe pona likambo na yo. Belela Nzambe alongola soni, alongola mawa, alongola kolela. Nzambe kota likambo na yo bondela na kombo na Yesu. Nzambe, il est dans Seigneur. Kota likambo ya bana la grâce. Nzambe kota likambo na Nzambe batu bayelaki na identité ya ve. Batu bayelaki na identité ya Adia. Nzambe nzambe yokota
Les ténèbres ne régneront jamais sur toi. Nzambazo pesa yo assurance. Alors les ténèbres mon côté pour gagner la vie na yo. Ténèbres on est ko ute pa ya nani. O ekoki ko ya ko dominer ba mo na yo. Banda ko ebisa Nzambe. Na boyi ténèbres nyoso na vie nanga. Na boyi ténèbres nyoso na libota nanga. Na boyi ténèbres nyoso na bana nanga to bondeli na koko na Yesu. Nzambe oyo ko sakate. Nzambe akomo la makina ténèbres mon côté pour gagner na bombo nanga. Ya wana bondeli. Na boyi la kate Nzambe na bombo. Papa bele ni meta na voici les miracles qui accompagneront ceux qui iront crier à mon nom. Bien-aimé, yo on dit mais la combo na Yesu. Et sengeli yo tambola na miracle Nzambe. Banda ko ebisa Nzambe. Ko banda lelo na lingi miracle na yo. E banda ko landa ngai. E banda ko accompagner nga. Bisika nyoso tunga na kokota. Ba porte nyoso na kobeta. To bondeli na combo na Yesu. Yahweh na kosele bai na yo Nzambe. Yahweh miracle na yo elanda na nyoko ya la kate. Bana na kase tambola na miracle na yo.
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, ozoyebi sanzambe a augmenté foi na yo. Ya solo bien-aimé passe koya na mokili oyo. Yesu Masia azokenda lobi tango na kozonga na kokuta kondima kati na bino. Ba disciple batali po Yesu ayebaki passe koya ayebaki ba difficulté koya alobi tango na kozonga na kokuta kondima kati na bino. Ba disciple balobi Seigneur augmente-nous la foi. Pote tolonga ba difficulté oyo koya tango yo kozala te. Pote tolonga bitumba oyo koya tango yo kozala te. Bien-aimé, difficulté zoya ba problème zoya ba situation difficile oyo na no monate moto ezopela ona no yo monate mais yebisa nzambe a augmenter foi na yo to bondeli na kombo na Yesu yawe na ye pai na yo na ye kosenge pai na yo nzambe bandake passe koya bandake moto kopela ngai na senge pai na yo o bakisa kondima ya bana la grâce augmenter foi na nga augmenter foi ya basa na yo augmente foi libota na yo na ba difficulté we koyela biso na ba situation difficile kokoma na ba problème koya na ba ngwaso koya na moto kopela na mokili augmente nous la foi yawe papa na lola otima na ngai ko ali ko ya yo moke afrique tamba difficulté koya na ina ngana te augmente foi ya basali na yo augmente foi ya libota na yo augmente foi ya mama ya bileke yawe jambo yawe ya kokopake sa kondima na nga na kombo na Yesu Bien-aimé nzambe apesi yo bokonzi ya kokanga na se ekangami na likolo. Bien-aimé maintenant ozokanga ozokanga force nyonso oyo ekoki korene na mokili oyo obandi kokanga yango obandi kokanga baforce nyonso oyo ekoki korene na mboka oyo tozali ozokanga yango ozolie yango na kombo na Yesu bondela au nom de Jésus yango lobi na kokanga na se kokanga likolo kangani force nyonso na Seigneur oyo ekoki korene na mboka oyo ekoki korene na mabele oyo ekoki na pai oyo ekoki na bibembe azali yango na kombo na Yesu Nicolas va serpent, Nicolas va scorpion, Nicolas toutes les puissances de l'ennemi. Bible puissance mon côté qu'on ne rio. Au côté ça côté mola après bando déclarer nga
puissance moko te ya mayi ekonorenga puissance moko te ya mipepe ekonorenga puissance moko te ya mabele ekonorenga tobondeli na kombo na Yesu papa yawe na jambo likolo ya baserpent na jambo likolo ya bascorpion na jambo likolo ya autorité diabolique démoniaque ya mboka na jambo ya Oh Jésus, alléluia, aux ensembles, alléluia, aux amandambo, aux alinzambe, Nzambe avinanga, aux alinzambe, yobongani, oyo zalinzambe, Baba, Nzambe avinanga, Zalinzambe, yobongani, oyo zalinzambe, Baba, Nzambe avinanga, banda kosenga makila na Yesu ebomba yo bisika nyonso kozala makila na Yesu ejinga ndaku na yo ezinga banzela na yo bondela na kombo na Yesu Yawe nabomi banzela na biso na makila na yo nabomi bandaku na biso na makila na yo nabomi bademarche na biso na makila na yo ebomba biso makila na yo ebomba yesoka oyo ebomba basali na yo ebomba libota na yo ebomba bateko nyonso oyo bakebisala oyo basala biso teloko makila na yo ebomba biso
banda kopesa nzambe wana merci oyo abandaki na so pasuki na biso tobondeli na kombo na yesu nzambe topesi yo merci yo oyo bandaki na biso yo oyo achende na biso komi na biso na suka bibelo bifomie la fin d'une chose que son commencement yawe napesi yo merci merci mpona oyo osaleli biso merci mpona kokangola merci mpona lobiko merci seigneur merci mpona lobiko ya bilimo na biso merci mpona lobiko ya biso toluka liboso bokonzi na likolo mpe justice nzambe merci oyo lobi na biso ete nzambe esengo na bato oyo bazali na mitema ya kopetolama bango nde bakoyeba komuka bokonzi na likolo nzambe merci merci mpona kobika bikamwa na yo kati na biso alleluya nzambe topamboli monene na yo yawe tokotombola yo mokola lelo lisusu kati na yo esika. La Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Merci nzambe tala tokomi na suka ya programme kolona eko pambolo pona makaso pesa ki moko na moko kokila banda mimi kilo na tango na eko zala reconnaissant koloba merci nzambe obenga ki biso na présence na yo ba yikepe ba chaki programme akoya liboso no quelque part na monde me bazwi ngolu anate biso to yaki nzambe zaka ngolu ko te pai na yo tala otiki biso te nkolo pesi biso maloba poto bonde la mokolo na lelo yango naza reconnaissant encore une fois Père éternel mais naza na kondima nzambe no soto sengi to komona ngoko kokisa car la Bible dit que tout ce que vous allez demander en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Merci Nzambe pour nazako croire au sali makambamine. Merci Nzambe pour nazako croire au kangoli motomo. Merci Nzambe pour nazako croire au pesi motema motomoko kimia. Merci pour nazako croire Nzambe longoli sonia motomoko lokolo sala ki na vie parti. Merci Nzambe pour nazako croire année à différence, le panais circule encore. Encore malgré ton comme na soukambol, mais n'aimez soukambol les asouka na yote. Et on aimait attends le 31 décembre na menu aux capables. Merci Nzambe tika limoto bazala béni. Nazako kwa moko na moko azonga avec de bonnes choses. Shingi via moto moko na makila na yo. On dit manabiso na nzela yawe zala liboso lokola montam si m'appelle lokola mokenge. Et ça là ce diable a télémisi et zala nul et sans effet au nom de Jésus. Batela bandeko na biso ba monanité nzambe pesa bango makasi pona mercredi prochain libota no pe bazana misala nzambe loboko ne bomba bango épargner bango papa contre l'accident du travail na jingi bango nyoso na makila na yo ya on a tiki ba programme semaine na maboko na yo kilta dimanche na maboko na yo zala nzambe na biso ba ope bazala ki en ligne kolanda biso bazala béni au nom de Jésus Christ kolona zongisi lokume pai na yo pona zako croire nzambo sili koyokanga et je sais que papa tu m'exauces déjà tikangembolo kumu masanjoli ezongo mboka yo na komboro mokonje na biso Yesu ndeto bondeli boye pe basantunyo sotolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.